Zambaza fidèle. Alléluia. Shalom, shalom, shalom na ba bien-aimé nyonso. Ya groupe les amoureux de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Topesi biso mbote na kombo na Yesu Masia. Nzambe azwa lokumu apesi biso mukolo ya lelo, mukolo ya sika. Amen. Aza malamu. Topesi ba shalom na ba pasteur nyonso baza na les amoureux de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe azola sala biso nyonso bolamu. Ba shalom na ba jeune fille, ba jeune sœur, ba mama nyonso ya les amoureux de Jésus-Christ. Nzambe alola pambola biso. Topesi susu mbote na pasteur Prosper Olive Kasongo papa. Nzambe asalo bolamu. Merci beaucoup na marque de confiance. Topesi mbote na évangéliste Igor Pungingoma. Nzambe alola asala biso nyonso bolamu. Amen. Na tongo na lelo toza na thème na biso ya munene o fale to lobela o to bandi semaine oyo. Ya avant to banda to bondeli po to tika moma o na maboko na Nzambe. To bondeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu de gloire topesi yo merci na tango o papa oza Nzambe malamu. Mozaisa likolo pe na sezali yo Yesu Masia papa. Toye kopesa o merci po yo pesi biso makasi, opesi biso pe mana bomo yawe. Olamusi biso na tongo na lelo Nzambe yango toza reconnaissant pa na yo tolobi merci Seigneur. Lokumu ezonge pa na yo papa totiki moma oyo na maboko na yo tolinko loba de ta part Seigneur Nzambe yo zwa contrôle ya nyonso. Yondo lobela biso papa ngana za la simple instrument yondo loba kati na nga éternel Dieu de gloire. Na kombo na Yesu Kristo molimo na Nzambe zwa contrôle papa ya moma oyo bandeli pe suka. Oyo nyonso eza ya Nzambe te to déclarer yango ni le sans effet na kombo na Yesu Kristo. To sengi reine na o Jésus Christ na moma oyo ebandeli pe suka na kombo na Yesu Masia tolobi amen. Amen, amen, amen. Libota na Nzambe, amen peuple de Dieu. Toye lelo na thème na biso ya munene o tozolobela les conseils de maman à sa jeune fille qui veut se marier. Amen. Hein? Les conseils de maman à sa jeune fille qui veut se marier. Conseil ya mama, mama nyonso apesa azaka na conseil akopesa mwana na ye o alingo akende na libala. Yango biso tozolobela siko na tango oyo ba jeune fille na biso na les amoureux de Jésus-Christ oyo baza ready pona kokende na mariage. Siko baza na posa ya ba conseil ya ba mama. Baza na posa conseil ba mama po to yebisa bango conseil ni loko nini biso tokoko yebisa bango afa bakende na libala. Amen. Eh? Sous thème na biso oyo biso tokolobela na mukona lelo sous thème na biso ezali chaque mariage a un prix à payer. Amen. Chaque mariage a un prix à payer, lequel? Amen. Wana jeune fille azonga kende na libala nde azo tuna mama bi mama Monique. Chaque mariage a un prix à payer. Oui, lequel? Amen. Tokobanda na nous kopesa mo introduction muke par rapport ya thème na biso ya munene o ezali les conseils de maman à sa jeune fille qui veut se marier. Amen. Na conseil awa soki totali mo conseil na dictionnaire to na Google elobeli biso boy, c'est une opinion donnée à quelqu'un sur ce qu'il doit faire. Amen. Donc opinion moko za nango zo pesa mutu par rapport ya loko oya linga sala bien nzela oya linga kende. Oye oyebisi ke faut boy, faut sala boy, faut zongisa boy, c'est ça un conseil. Autrement balobi avertissement. Donc avertissement ozo avertir mutu. Ke nzela oko kende sala attention, nzela o eza boye, nzela o eza boye. Amen. Alors à la conseil, on donne conseil à quelqu'un qui veut écouter. Amen. On donne des conseils à quelqu'un qui veut écouter. Donc ba pesa conseil na mutu o eza disponible pour na koyoka. Donc ce qu'on a disponible pour na koyoka te, moi ba pesa yo conseil ezalité. Donc to senga na ba jeune fille na biso o bazo landa biso na les amoureux de Jésus-Christ. Bazala na esprit à écoute. Tant bazana osana posa conseil, zala na esprit à écoute. Yoka eloko nini bazo linga ba yebisa yo. Donc yoka eloko nini zwa tana zala disponible pona ko yoka eloko nini o balingi ba yebisa yo. Amen. Pour les autres mona ba jeune fille ebele bazana esprit à écoute te balingi ko yoka te. Balingi ko yoka te po ya zo mona ke déjà ke ngana yebi ebele. Par rapport ya nini ya YouTube elakisaka makambo nyonso. Mama yo ya koloba nanga yo za mukolo makambo na bino ya tana bino ese lekakala biso lelo to sa génération mususu tozo yoka na YouTube
kozala na esprit wana te ya koluka koyoka na YouTube. Yoka toli oyo mukolo azopesa yo. Adage moko elobaka munoko mukolo elumbaka solo me ebimisaka maloba malamu. Amen. Munoko mukolo elumbaka solo ebimisaka maloba malamu. Nzela o mukolo asi aleki ayebi ke nzela o eza muselulu. Donc soka ayebisi yo ke omoni nzela wana eza muselulu ponga na leka deja na nzela wana koleka na nzela wana te parce que okokweya. Yo koloba na mukolo te ke te wana ezalaki tango na bino. Nzela na bino ezalaka muselo po bozalaka na basapata malonga te bozalaka na babuta malonga te lelo biso babuta ebimi ya modèle na modèle donc na koleka na nzela wana ekokwesanga te osalanga muselulu te. Non. Koloba bongo te ndima accepter o mukolo azoloba na yo parce que ayebi oyo azoloba. Amen. Wana ezalaki mo introduction pour na kolobela sous thème na biso par rapport ya conseil. Donc soko lingi o réussir zala n'esprit écoute yoka o nini mikolo bazoloba na yo. Amen. Voilà. Donc quand na sous thème na biso o biso to développer na mokona lelo. Sous thème na biso zali chaque mariage a un prix à payer. Amen. Chaque mariage a un prix à payer, lequel? Toza na verset na biso tokotanga lelo. Tokotanga na Genèse chapitre 24. Tobanda na verset 14 tina 18. Amen. Hein? Totangi Genèse 24. Tobandi na 14 jusqu'à 18. Totangi na kombo na Yesu Christo. Bible lobi na biso boye. Que la jeune fille à laquelle je dirai, penche ta cruche, je te prie, pour que je boive, et qui répondra, bois, et je donnerai aussi à boire à tes chameaux, soit celle que tu as destinée à ton serviteur Isaac. Et par là, je connaîtrai que tu uses de bonté envers mon Seigneur. Il n'avait pas encore fini de parler, qu'est sorti sa cruche sur le pot, sur l'épaule. Amen. Rebecca, née de Bethuel, fils de Milka, femme de Nachor, frère d'Abraham. C'était une jeune fille très belle de figure. Elle était vierge et aucun homme ne l'avait connue. Elle descendait à la source, remplit sa cruche et remonta. Le serviteur courut au-devant d'elle et dit, « Laisse-moi boire, je te prie, un peu d'eau de ta cruche. » Elle répondit, « Bois, mon Seigneur. » Et elle s'empressa d'abaisser sa cruche sur sa main et de lui donner à boire. Amen. Amen, amen, amen. Tosuki wana na 18. Bible awa, ezo talisa biso lisolo, totangisa lisolo ya Rebecca. Rebecca, azaki mwasi moko, une femme de sacrifice. Amen. Rebecca awa, tozo talisa biso, Abraham, azaki na posa azwa mwasi, pona mwana na ye Isaac. Atindi sikoyo musali na ye, alobi na ye, lukela mwana na ngai Isaac mwasi, me kita na mboka na biso. Kendo lukela ye, azwa mwasi kuna na mboka, zwila ye mwasi na mboka kuna. Tangu musali Abraham akiti po aluka mwasi, libondeli asalaki. Alobaki akiti ake na source, alobi mwasi oyo akoya awa, ona kosenga mai akopesa nga mai, nzambe o akopesa nga mai na mbela pe akopesa banyama nanga. Ye wana nde mwasi nga na kopona pona Isaac, pona musali ya mwana ya patron nanga, ya chef nanga. Sikoyo awa tozotala Rebecca. Rebecca ayaki kozwa libala. Rebecca azwi libala, akokaki na epe kovanda na ndaku na bango. Akokaki pe kovanda, ndenge biso lelo toomona ba jeune fille lelo, toza mingi na internet. Toza mingi na téléphone. Donc Rebecca akokaki na epe kovanda na ye na téléphone, na internet, na YouTube, na WhatsApp. Na yebite na tango na bango na so ba YouTube ezalaka na ba WhatsApp ezalaka. Soki pe ezalaka teta musu ba nzango libanda, akokaki na pe kolekisa tanda ye na nzango, abetaka na ye nzango libanda. Mais atali habité na temps on a kolekisa na kobeta nzango te na kita na mai na kende kotoka mai. Alléluia. Asali sacrifice. Ya kotika kobeta banzango, ya kotika kosakana, ya kotika ba distraction ba YouTube nini. Asali sacrifice wana akiti na mai po akende kotoka mai. Amen. Sacrifice wana epesi libala. Alléluia. Tozolo bela siko sacrifice dans le mariage. Na kata libala ya le sacrifice. Amen.
malgré que Rebecca azalaki mwasi o Nzambe aponaki mpo na Isaac, mais esengaki na ye asala sacrifice akita na mai ake toka mai mpo azwa libala. Alléluia. Amen. Jeune fille oyo ozozela libala, libala eza lipa na nguba te. Alléluia. Jeune fille ozolanda les amoureux de Jésus-Christ Nazareth, ozozela libala, libala eza lipa na nguba te. Eza na des sacrifices à faire. Amen. Pona ko gagner libala na yo. Amen. Pona ko gagner mariage na yo. Il y a un prix à payer. Il n'y a pas un prix, il y en a beaucoup. Ma prix eza ebelé. Amen. Il y a un sacrifice à faire pour gagner son mariage. Amen. Fiançailles eza différent. Fiançailles eza différent na libala, na mariage. Tango boza na fiançailles, mutu oyo ozomona na pembe na wana jeune garçon wana frère wana ozomona wana boza na ye, lobi na kati ya ndako. Ta musu omona boba oyo eza ye to eza ye te. Donc fiançailles eza totalement différent. Makambo ebele et na fiançailles oye bango to ya ko découvrir yango dans les mariages. Amen. Ndenge boza na ki fiançailles wana, mutu wana ozomona wana eza yete o akozala na kati na akozala na ndako ya libala. Bien sûr akozala ye mais totalement yete. Makambo mususu eza omona oba yeto yete, c'est ça. Amen. Torozo exemple yo total net jeune fille na ndako na bino. Olinga ko lala pongi o lala tellement. Ozana ba donc betu na yo ya yo moko soko mi koti na dra na yo mi zipi. Donc olali pongi na yo calme muta ko déranger yo azate tina tongo. Sikoyo okoti na ndako libala. Alléluia. Yo muto olinga ko lala pongi. Frère wana tango bozaki na ki fiançailles, bo pasaki na nuit na ye ensemble te. Amen. Nanu bolekisa ki teke butu mobimba ti tongo yo na ye ensemble nanu te. Siko bobalani bosa siko ndako moko. Amen. Yo siko tellement o mesana ko lala pongi. Donc il faut lala pena pongi lokwa ba bébé. Okoti siko na mbetu po olala na miniti kaka po 10 minutes afu po olala yo ka mutu moko. Donc mutu moko azo ronfler impossible. Donc moyen olala ezate. Oko susuka botali o. Mutongo yeyo oh yes ye wana. Oyebaki te ka ronflaka nde bongo. Sikoyo moyen olala bien ezate. So batata misu bazala komona moko akangi nanu pe mo obi azolala to azolala te. Azopema to azopema te akangi nanu pe ma donc wana ko ronfler et pemi nanu akangi yango siko tanga ko ya ko fungola ngo. Donc esa lokole sangani ya base na ya sente. Sikoyo lala pongi totala yo. Yo muto mesana ko lala pongi na ndako na bino kuna na papa parent ngo zalaki. Lala siko pongi. Amen. Obandi déjà ko payer le prix. Alléluia. Obandi déjà ko payer prix ya pongi na yo. Amen. Ozana loko ko sala te. Oko luka siko fo luka ba stratégie pour na nini o lala. Amen. Tu commences déjà à payer le prix ya sommeil na yo. Alléluia. Amen, bien-aimé. Nzamba lola asala ba jeune fille na biso bolamu. Donc au moins la tata azo ronfler na façon moko impossible. Donc moi yo la les actes comme nzambe mbetu na ngai. Okomo mbetu na nga pongi na soko kolala te. Voilà, na tongo la muki mi se vimbi o mbani olala ki bien te roza pongi na retard po ko ronfler les kaki. Tu commences déjà à payer les prix dans le mariage. Alléluia. Na ko pesa exemple moko ya muki awa. Eza li solo na yebi. Ndeko moko toza na yebi ye. Donc basa ki couple moko donc moi sina mobali. Ezaki na mukolo moko baye donc baye net na famille à mwasi. Baye ki na famille à mwasi, ezaki na événement moko bande ko sema na famille à mwasi, baye siko banda tongo ti ba air moko mobali siko travailler tellement makasi mobali ezaki na rôle moko important ko jouer na événement ezako salema wana na famille à mwasi. Biso pe tozalaki wana. Siko mobali nazo mobali a travailler trop nzala depuis tongo aliete eloko moko te na munoko. Mwasi siko akei azui kwanga a chauffer kwanga ntaba na ndunda bandi kolia. Tanga zolia siko mobali ya atuni oh kingandi par exemple apesi komone soki Madeleine. Oh Madeleine yo zolia ngana lie na mte banda tongo. Na sana nzala. Donc to yaki awa nda travailler trop na lembi nzala makasi. Siko yo zolia ndenge nini? O zolia ngana zolia te. Madeleine azo répondre abi oh kwanga zaka moko siko na sa nini? Ngana zala ki wana. Na yo pya talika ndeko wana bi oh Madeleine a répondre mobile na lobi oh kwanga ezaka moko siko linga na sani kwanga ezeka moko na chauffer na ntaba yango na zolia awa ezanda kuna biso te zela tango tokozonga na ndako oh alléluia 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 Madeleine wana comprendre ki te que il y a un prix à payer dans les mariages
Mais pourquoi ngeza muki webi ke boya ki bino mibale mobali pa liete banda tongo. Mais pourquoi pas chauffer kwa nga wana kaboli yango boli ya bino mibale ndambu ye pas vraiment équilibre. Amen. Tu vois que une sœur a compris qu'il y a un prix à payer dans les mariages. C'est pourquoi les balles en petit lelo bakabwana. Donc il banda qui déjà il y avait des kakatano. Basalara les sous souté bakabwana. Donc c'est comprendre qu'il y a des prix à payer dans des mariages. Je muto linga ko lia lokola. Donc il connaît ton dans ça. Moi ça lia kabilo rebelete. Mobile ndé muto pati la kabilo rebelé. Lokola soso nanda kuna biso nanda kuna bino ndengoza. So ki balambi soso bache le lokolote bache le lipeka. C'est tout à fait un problème. Créer des ordres. Au siliki. Pona ni bochelinga lokolo te bochelinga lipeka na liaka lipeka te mais na ndako sikotanga okuta na papa pe aliaka lokolo et puis kochela lokolo moko te faut chela nyoso mibale donc yoko suka na lipeka alléluia yoko suka na lipeka tu dois payer les prix amen alléluia donc ba prix à payer dans les mariages il y en a tellement beaucoup amen mobile muso okuta ne asukola kate na ki fiança tango zaki na ki fiança iwana aza tellement zoya kotala yo alati mwa jean atie parfum propre o mono vandi o laleli o chelie mutu na lipeka donc ozo mona pendo bi o wa o penda vi o penza ya na kota kana libala ngo mbangu pona la ilake na lipeko penza air nyonso butu mo etongo midi pokwa he o kota na libala boko kuta na mobali moko alingane ko sukola te haleluya alingaka ko sukola te donc soka lamuki na tongo ake tambola sali ba kustanga kozonga na poko sukola awebso na lembi nanga misuba sala kamona so tambola ndako makolongula linga olata lipapa te na ndako so tambola ka makolongulu makolo se komi salte na se makolo na se wana ale akoya ko mateo na mbetu bongo ke no sukola o na zoyo kana na lembi ale moi wana moto wana tambola kinango yo siko kende zwa siko lala su lipeka na ndengo banola lina kifiansai chali su mutu na lipeka na peka so la lipeka wana yo kango siko amen. Donc fiançailles ça différent na mariage amen awa en passant na so profiter pe na lo ba na ba jeune frère na biso ba sana les amoureux de Jésus Christ to ye ko la ba jeune frère en tout cas boye ko la déjà ozo préparer pour na okena libala ye ko la pe ko sukola 2 fois par jour amen pour o indisposé rappel jeune certé o okendo rozoyer amen pour côté wana batata mingi basalaka na bolembu soka da sukola kine na tongo tanga kozonga boya na lembi na ngana ki olala mais sera na puta chelo mutu na lipeka na basolo mapeka et simba te amen wana za ka kan passa to sana ba frère te to sana ba jeune sœur alléluia il y a beaucoup de prix à payer dans les mariages au moins mobala wuta ki abima ki akenda ki musala kuna ta musala zongi na imera mabe ou bien loro moko salami na musala ba pesi réponse mabe na chef na bango bien et loro moko salami ayena imera mabe na ndako et ko tomber sérieux. Et retomber sur yo, tu dois payer ses prix. Au moins, tu chérie, ça va, oui. Qu'est-ce qu'il y a? Rien. Tu veux manger? Non. Qu'est-ce qui se passe? Ah, bon, boy, quand tu gagnes payer, kuna bon ba question belé boy. Au sein na yo lorote mais tomber sur yo, tu dois payer les prix. Na ki fiancé bozala ki kombo ni na sako benga yo. Oh honey, po ba kombo leo na ki fiancé comme bébé, mon amour, mon cœur, chérie, sweetheart, honey. Nyonso wana za ko benga mais tant que comme na ndako so comme les zaki mambweni comme ka mambweni so comme les zaki Marie-Jeanne donc qui chérie qui bébé qui mon amour et tikali na ki fiançailles tant que comme boy na ebandel boko banda après tant boko humele comme c'est tout ce que ça na kanda Marie-Jeanne yo qui bébé ko sala te amen bien aimé donc il y a tellement de prix à payer dans les mariages. Donc mariage ndengo zo mona ngwa ndengo zo visionner ndengo sa libanda wana eza bongo te oui bolamu eza mais il y en a aussi beaucoup à payer amen et ko ça paye ta ya accident bobala ni bien bokoti na ndako mobala azalaki makasi na bopikiniki bwa nzoto azalaki bien na mbeto azalaki makamunyo so c'est bon mais est arrivé que accident ou bien loko moko salami sali que papa alemba oza obligé ya ko supporter oza na droit te okende ko luka na Facebook ko luka ba petit ami oyo bozalaka na bango ya kala o luka o komela bango boni ça va non tu n'as pas le droit tu dois payer les prix na yo siko na eta wana eza obuka mabolo po nzamba zongi sa bo pikiniki bwanzo to ba papa amen alléluia Iko ça l'appelle musala soit papa longue musala ou bien yo olongue musala bokomi na mo ba difficulté na côté finance oza obligé ya ko supporter oza wana te poke na ko senga ozongi na famille na bino bandi ko senga bo pesa ngai tala kuna mobala so sala tenga na so sala te okomi ko geluka biloko kolia libanda non tu dois payer les prix amen alléluia tozo lobela mariage
eza lipa na nguba te. Donc na ba prix nyonso oyo ko payer et lors mutu ya tokobeta seteza ko bala, il faut ko bala selon la volonté de Dieu. Alléluia. Bala selon la volonté de Dieu. Bala selon ta nzambe. So ko bali selon la volonté de Dieu et puis ta nzambe. Au monde ba prix nyonso oyo ko payer wana et ko sala toujours na ndenga malamu. Alléluia. Soki obali selon la volonté de Dieu. Ata mobali yango ayena ba imer wana mabe azo peso azo katelo ba réponse mabe mais une heure 2 heures de temps ko leka to mona ka ko zonga. Akozonga ba chérie. Sorry hein, tala moni journée le kaki boy allez bobongisi parce que nini obala ki selon le plan de Dieu et puis la volonté de Dieu. Amen. Ko bala te po kaka ba camarade ba bali. Ko bala te po na famille na biso na bana tata mwasi na bana noko ba cousine ba o mikie nyonso na ba o na melisa ki poto ba bali ngaka muna tika na kendeka ko bala bongo. Wana okokuta na minga ya nzoko na kata libala. Soko kena libala bongo. Alléluia. Soko kena libala o eza sans volonté ya Nzambe. Okokende okuta na minga ya nzoko kuna na kati. Okolela yo na nani? Okuma otuna o mobali yango ye yo pentonga na balaka ye wana. Mususu te ye wana. Potana na minga ya nzoko. Alléluia. Donc il faut que bala selon le temps de Dieu et puis la volonté de Dieu. Et puis lors mususu to robeta awa eza il faut que bala na mutu oza vraiment na bolingo na parce que l'amour eza fondement ya nyonso. Bala pona bolingo ko bala te pona intérêt. Parce que ça na mbongo parce que ba parents nanga na ba parents ne basala kisika moko basa société moko donc to koma famille tika na bala ye okokuta na minga ya nzoko parce que soki bolingo ezate na kati ba prix o a payer o et comme plus dire parce que y a pas l'amour. Alléluia. Oh soki ya amour eza makasi amour eko couvrir ba prix misusu. Amen. Alléluia. Bien aimé yo muto so landanga jeune fille na kati les amoureux de Jésus-Christ. To so tellement na ebele ya kolobela. Mais tant eza mingi te. Alléluia. Il y a des prix à payer dans les mariages. Oui, il y en a les prix. Toboy mariage ezape esika moko ya malamu. Mariage ezape esika moko ya sengo. Mais sengo na yo ko découvrir yango sokyo bali selon la volonté de Dieu. Amen. Et puis selon le temps de Dieu. Amen. Wana nde oko sepe la penda na bolingo. Amen. Tokobi ko kende ko chiter tellement faute de temps. Tokolobelo ko tokosukisa bo tokoloba boy. Na kat na libala, il faut avoir la patience et la persévérance. Amen. Zala na patience et persévérance malgré mingaya nzoko malgré ba prix nyonso oyo ko paye na kati ya libala zala na patience et persévérance. Alléluia. Rita zala ki na patience et na persévérance et pas ya Naomi yango akutana ki na Boaz. Amen. Soka zanga ki patience lokola mbanda na ye mais alingaka kutana na Boaz te. Amen. Likolo ya patience et persévérance ndenge kangama ki na Naomi yango akutana ki na Boaz azwa ki mobali ya malonga. Amen. Donc to senga na yo jeune fille ozo kende ko préparer pour nokota na libala malgré minga ya nzoko malgré ba prix nyonso oyo ko payer tu es obligé ya ko persévérer et puis oza obligé ya ko la patiente. Amen. Et tout cela c'est dans la prière. Toko sukisa na yo jeune fille ma bolongo na c'est pour gagner mariage na yo persévérance oza na patience et puis la prière. La prière ma bolongo na yo na c'est zala makasi zala mwasi ya losambo pour gagner libala na yo. Alléluia. Tikete nzamba yo asala biso bolamu ezaki ngai mama Monique tokomi na suka. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Bye bye.